Bonjour, na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo Masia. Esika bozali pe na tango pe na l'air ekokutamela bino boyamba mbote euti epai ya Malamu TV. Vraiment na lingi bino nyonso na kombo na Yesu Kristo Masia. Tikate Nzambe Tata amona bino abakisela bino ebele bongo yambo. Vraiment na pesi babone nyonso mbote pe ba nouvelle abone mbote vraiment bopambolama na bae nyonso botala kanga me oza abonete tika Nzambe Tata amona yo amona bino abakisela bino ebele bozanga eloko te na kati na bomoi na bino soko zwaka ba emission na biso te ndeko nanga verifier croche na yo na gauche na droite na yo ekosala yo ba na petit croche a mukie ekosala yo ba tre pa petit tre ya mikie nde wana nde yo oko izwaka oza un jour ubanozwa ba notification na biso pinza na lingi bino nyoso na kombo na Yesu Kristo Masia. Bongo yambo ya kubanda emission na biso vraiment toza na ba communiqué to lekisaka awa peto banda ka liboso na losambo. Nzambe Tata na pesi yo merci parce que yo za Nzambe éternel netolama pote yo permettre nga di susu na le ka liboso ya bana na yo Nzambe na leki na makasi na ngai te mais na leki na makasi na yo Nzambe telema Nzambe zala liboso na biso Nzambe batela biso Nzambe sunga biso na kombo na Yesu Kristo nyoso ezaya yote ezala bisika bikaoka na kombo ya Yesu Kristo Masia na beli makila na yo ezinga biso kwa na mespe par honor pour ça de Jésus Christ Nazareth. Amen. Amen, amen, et sans zambe vraiment eza compliqué. Yambo ya kobanda kali kambo nyonso esengeli to kumisa kali boso Nzambe et pote Nzambe Tata nde mokonzi, Nzambe Tata nde molongi. Voilà nde konangai toza na ba communiquer chaque vendredi toza la kana live na biso na 20h45. Kota life ekozala bien nazana ba rideau oyo nazali nazoteka ba rideau oyo ezali nazana biloko na kishasa nazopesa ya kolia bengangai ukozala décider pe tozana construction tozo sala na kishasa ndaku lolenge nyoso yo lingi basali la yo toza wana pona yango obengi biso ekozala bien nazana bitoi mbisa kokauka wangila mbika biloko nyonso wana ya bio ezali na ngai eza vraiment malamu mingi ekosala bien makasi liaka bien sala ndimbu dia ndimbu nde ekosala bien makasi peto bani kokende ko na keiko pesa Chelsea bijou de moi-même na kat na Londres joyeux anniversaire mama mbota mama la Nzambe amona yo abakisela yo ebele omona bakoko ya bakoko na yo famille lombi nyonso na mayela ete bo wumela esika bozali Nzambe amona bino voilà wana tozali vraiment kolakisa ndeko na ngai balata kakaka bangala kakaka wana nazo lekisa nazana poudre oyo poudre savon oyo pardon savon oyo ezabo peto bwanzoto tashi no seza ona kat na elongi vraiment ba kubuka ba gra ezo sunga benga biso kosala bien tozana lala pongi ezali pona ba papa benga biso ekosala bien tozana artemisia tozana l'huile à beurre au karité, tu as peine à ba vix, tu as peine à l'huile à miel, tu as peine à l'huile à beurre au karité, tu as peine à ba vix, c'est ça qu'on a dans l'axité. Non, là, c'est une émission sous-sous. Vraiment, benga biso, et que ça la bien, ma kasi, pe na zana savon oyo, savon oyo, bo peto bwanzoto, savon oyo, zo sala, pardon, poudre oyo, ezali, poudre libre, poudre no ya jour au jour na moussala, mama esengelo zo kape, moi, tana yo, yako, bongisa ka yako sala ka toilette na yo eko sala bien okina kina ona musala o tiepe mwa poudre eko sala bien kobima ka penda salite te eza malamu te vraiment balata kakaka bangala kakaka elateli vraiment eza identité voilà nazana ensemble oyo ezali elamba fitire ekatani mwa mukie plie leki epi epanzani na fungami na pembeni pe pantalon na kati vraiment eza bien vraiment travaillé manche bien travaillé mama olati pe na lolenge ya bo mama nde esalaka malamu mingi nazana ensemble oyo na lati pe ezali benga benga ekosala bien pe perique ba sangita basangita ezali periki lisse ezali benga biso nazana presque na ba couleur nyonso ezali ba benga kakaka esalaka bien ba ensemble o eza ebele nazana pe na ba mama puta ba future ba robe pe ezali benga tokoye ba kosolo la malam nazana ba montre oyo nazana ba montre
ba benga kaka eko sala bien benga biso eko sala bien elateli eza identité o eza ba bracelet eza na ba bague nango elateli eza identité ndeko na ngai benga biso vraiment oko sala dessus te voilà o eza ba bracelet na ba bague nango malamu TV mokili mobimba international partout esika ozali eza pe na ba bague nango benga biso eko sala bien bongisa loboko eko sala bien makasi malamu TV mokili mobimba malamu TV international soko zokwa kozwa photo ya capture te obengi ngai nga na koyeba ko pesa yo na koyeba ko tindela yo catalogue bongo yo otala malamu mingi sala nzimbu dia nzimbu mama esengeli olata esengeli olia oyo zolia eza ya yo oyo zobomba eza ya yo te bakolela yo ngona pete o yango na lati mena ver nango bakolela yo ngo vraiment na pete ndekonanga esengeli obonga makape ozobongisa makamu ya bana eko sala pinza bien makasi voilà tozolekisa oyo eza ya moko soko yiko za photo capture te obengi ngai ndenga na koyeba ko pesa yo photo ya capture na kotindela yo catalogue yo koyeba kotala pe koyeba kosala komadi na yo kitoko bayanga nyonso baza desite biloko na yo ekokomela yo na porte ya ndako na yo babengaka kaka malamu TV mokili mobimba joli walongo nambo ya wane benga ekosala bien jisilene de nu babengaka kaka tabita de moi meme Wumela nata de moi babengaka kaka wana na zone ki sa vraiment ezo sala bien vendredi toza na live na biso na makota live eko sala bien invité moninga partager na deux personnes eko zala malamu mingi elanga ezali munene me basali bazali mukie esengeli mama oye bakopanza sango malamu tango zo panza sango malamu nde yo zo sala musala na nzambe eko sala bien makasi bonne fête du travail na ba travailleur nyonso le toza les premières mais en tout cas bonne fête de travail esika bozali na kombo na Yesu Kristo Masia yambo ya koleka na ambiance oyo yambo ya koleka na wenzi ya matete wenzi ya kinga sane malamu TV number 1 ayaka pambate na yaka toujours na mbela na yaka toujours ko telemisa yo ndeko nanga bima na distraction ndeko nanga bima na buzoba l'air est grave to comme na tango ya pasi soki to bata mina Yesu te vraiment ekozala pasi makasi Eza ndeko mama abengi ngai, ndeko mama aza congolaise, ndeko mama avansami awa na kat na Paris, ndeko mama aza marié, aza mwasi ya libala na bana, ndeko mama abanda ko sambela banda na Kinshasa e ayepe awa ko tiko tika nzela ya nzambe te aza na etonga moko songolo awa na kat na Paris, nde précisément na banlieue, nde esika ye asambelaka, vraiment etonga na bango pe elekaka pe bien mama pe azali mokambi na kati ya etonga likambo nini ekomeli mama vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira mes bien-aimés muko na lelo ndeko nanga fongola misu koza suna sentiment ya mutu te koza la idole ya mutu te mezala idole ya nzambe esika omoni po adoration badoraka nzambe banguma melaka mutu te banguma melaka nzambe totambwa na ba principe ya nzambe ko longola te o eza na kati na bible ko bakisa pete o eza na kati na bible ndeko nango okendeli felo na konta ya sentimao okendeli felo pona koyoka ko landaka dialelo e ndeko nanga talela nzambe ndeko zala malamu mingi oyo moni ya nzambe te ko sala te voilà ndeko mama aza encadreur na kati na etonga mama teyaka na mateya ya ba mama pote na kati na église na bango mwasi aza na droite po ateya pasteur na bango okoki ko teya te dimanche na kati ya église okoteya kaka na kati ya réunion ya ba mama église na bango eza ndenge wana voilà ba vivaka bien bakenda ka église basambelaka bazongaka bonde ko mama na kati na église mama encadre ka ba mama
ba mama ba lingiye mingi ate ya kakitoko ayebi penda ko sunga ba ndeko mama na deliverance e ba ndeko mama penda ba zozo ba deliverance komba ya liboso ya mama na kat na eglise ndenge mama azo te ya ba mama ba zoko funga ma miso ba mama ba yebi ko bonde la pasteur komi bitumba pona mama oyo pasteur komi ko benga ka mama moko moko poko ba tuna ka bangwa sondaka yango mama ngwa te ya kabino nini yango makamini yango te ya kabino bokomi ka nso mama mama madoki mama moniki papa moniki lokwa mama oyo alingi aboto la place na ye or mwasi na ye ayebi na ekote ya te mwasi na ye songi songi mwasi na ye kopanza ba mama mwasi na ye makambu kili kili mama oyo kutu nde ayeba kape ku kwansenye lisusu mwasi ya pasteur vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira mes bien-aimés kaka na kati ya banyoka oya nzambe pe akuzala esika wana mes bien-aimés. Voilà kaka ndenge wana role ya mama pasteur na kati ya bandimi mama pasteur abenga ka bandimi tongo midi pokwa pote fo ye ayeba makambu ya bandimi fo ye asonda ka bandimi tangu ye azo sonda ka bandimi mobali na ende mtatinda ye ndenge wana tangu ye azo sonda ka bandimi yake koyebisa mobali na ye mobali na ende yango dimanche akoteya mobali na ende yango akoteya na intercession wana ziba verset biblique abongisi ya koya ko bombarder mama azo comprendre te mais li solo ona solo la ki ona mama pasteur likambo to sadika na mama pasteur ndenge nini ko mpa pasteur nini ko na mateya ba nyungu nyungu e bandi na kat na nga mama oya ko na kati ya ko lendi sakaka ba mama oyé ko sambela oyé li pasteur té oyé li mama pasteur té tala ekulusu ekozala malamu mingi mama oyé bi ko lendi sa ba mama na kati n'église parce que azana likabu na kati na etonga voilà ba continue ka ndenge wana mama akenda ko sambela kindarane ko sambela pona pasteur té ya kindarane ko sambela nzambe parce que le salut est individuel bon na kati église mama pasteur abimisi projet alobi ke aba mama nde toza boye omoni ba makambu esenge tozala na kesi na biso tozala na kesi na biso to banwe ba kotia mwa participation soki likambe kwei biso to koyeba ka ko benda ka kaka wana bongo na kati na kesi na biso to bando kotia ka 50 et 50 euros par mois bongo sima 30 euros ezo kende pona salle 20 euros nde ezo kende soki muta zui problème nde to kola tozo kende debi ke toko benda autant toke to pesi ndeko mama vraiment idée c'était bien parce que na kata église na bango déjà bazana ambiance bana na bango bayebani bayaka na bana bazaba basi babotaka bien bana bayebani en tout cas ba soki fete ezali bien likambo ezali ba partageaka yo kolamba tomso yo kolamba sosio kolamba mikati yo kolamba bako ya pe biloko pende belé oya kosoma basanga ba papa kuna ba kosoma masanga tout ça vraiment ele kaka bien en tout cas idée ezalaki bien nde babandi ko tiaka 50 euros chaque mois batie 50 euros chaque mois pendant 3 ans mes bien-aimés ba kontrola ka pété ba mama pe batuna kana bango pété mbongo mama pasteur mtasimbaka biki mama pasteur kayé mama pasteur cotisation mama pasteur nyoso na kana bango parce que ezali coopération na bango makambo ebandi ko kwea na kati ya etonga oyo kuna kufeli mama oyo kuna kufeli papa oyo kuna kufeli yaya oyo kuna boye senge tokena ndako tokende kolendisa ndeko wana tusaka ndenge ezalaka mena tonge ekoma siko place ya cotisation poti mama oyo akufeli atiaka chaque mois participation na ye 20 euros na ye 30 euros ya sale esengeli mpe ntango moto akufeli bomemela ye mpe 20 euros na ye 30 euros na ye bokosomba mikate bokosomba ba farine bokosomba nini bino bato ya eglise bokokipe na so na cuisine boyeba kokabola bapaya ndenge ezala ndenge basalaka organisation mena siko soki ekomi babimisa mbongo mama pasteur non mbongo na kesi eza te toza na mwa kokoso tobimisa kaka 20 euros oh. Mama amoni mwa ete. Ndenge ni tochaka deja mbongo. Babi mi simba aliboso. Mbala mi mbale pareil. Mbala mi satu mama oya telemi. Mama alobi non. Ça c'est pas normal. Oyeza exploitation. Lo lenge ni biso tochaka 50 euros chaque mois. 50 euros tochaka ne tochaka 30 euros pour na salle. D'accord. 50 euros pour na moutou. Soka zui problème. Nde eko permette biso enveloppe wana toke neko pesa. Siko biso toke neko pesa kani sou 20 euros. Pourquoi vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira mes bien-aimés au kimi servitude ya libota na yo ke kangama na servitude ya église
okimi kindoki ya libota na oke kakamba kindoki na kati ya eglise. Olobi mama na nga zandoki, olobi tata na nga zandoki, oke kokota na eglise ya pasteur zandoki, mama pasteur ndoki, ba problem ba ndoki, ndeko na nga esengeli otu na kaplas yosu yosu tia lokolo na yo. Eko zala malamu mingi, mama. Oya lobi fomo eklersi biso, pasi tozo mona klerte. Soki 50 euros zo tia ngo par mois. Na kati na epargne na yo pendant 3 ans okende ko tala ngwe ko kuma mbongo ebele na ba intérêt ba tiela ka biso lolenge nini biso tia ka mbongo mbongo ezo mona na te biso to pesa ka biso mbongo ngai mama na lobi ngai na tia susu te nga na ko pesa juste 30 euros na nga po futa ka sale po te sika na ya ko sambela ka esengeli na participer po te zali etonga ya nzambe. Me 20 euros ya ko pesa mouta zuni problème, na pesa susu te soki mouta koufeli a zui problème, nga moko na kanga enveloppe na nga na ke pesa moutu wana ye moko. Soki moutu wana ko zala na reconnaissance, ete mama entel, jour na yaka, na zwaka 20 euros na nga na pesa ka ye, gwaradie. Soki pesa na ye na reconnaissance te, ya pa di susu mena model oyo, eko simba li susu te na ko pesa li susu te. Parce que eza problème. Et bien aimé dans le Seigneur, vérité nyoso e bundisa makakaka. Mama o loko la lobaki vérité. Lo linga lobaki vérité za loko la fongo la kipe bandimi nyoso miso. Ba mama nyoso ba boy ko pesa mbongo wana babi. Ce n'est pas normal. E sengi li bo éclaircir biso. Ne pa mama pasteur akei ko solo la na mobali na ye. Tama ke solo na mobali na ye. Mobali na ye apesi stratégie kende ko yebisa bango ke mbongo wana so nazwaki yango na futa ki sale nazaki na banyongo nazaki na ba problème ne ya mbongo wana so pendant 3 ans te baki ko futa sale mama pasteur a ko expliquer mbongo nyoso ko pesa ka bozo ko pesa na papa pasteur a sala ka ba makambu ebele papa pasteur za ba problème ebele to futa ka yete yango no mwina mbongo wana nde papa pasteur a zwaki mbongo wana nyoso a futa ki ba nyongo azala ki nango. Me a la rigueur. Mbongo ezo wuta epa ya ba mambwe. Bandimi na kat na etonga. C'est simple comme bonjour. Papa pasteur ozo na ba problème. Oko ya ko présenter epa ya ba mama na kat na etonga. Ke naza na ba problème. Naza na nyongo ya sali otan. Naza na boye. Bandimi boye ba lwendi toko sala. Me yo kutu kende kozwa mbongo ya batute. Sans autorisation ya bandimi. Yo ozwi ofuti. E apre li susu. Ozo ko pesa bango etimatom. Ba pesa kaka. Sa se la manipulation me bien aimé. E sengeli ndeko nange si kozali fongo la misu fongo la mayele. Pesa selon la volonté de Dieu. Dimi na yo 10% ezali rekomande na Biblia. Me dimi yango pe tango ko pesa kanga mbongo na kata envelope na yo kende depose na trône. Koko mana yo pe kombote lo kote po nzambe a yebi yo. Po pasteur temta ko bi akobate la yo. Pasteur temta ko bigisa yo. Pasteur pasala mobondo na ye. Aza abitumba na ye. Yo kanga kaka envelope depose na trône na nzambe se fini. Mo pepe peri pa manque de reconnaissance. Ko zala ignorant ignorante tende ba te bele ba kufi na makambo. Ko zala fana kwitite. Parce que l'église est belle aux hommes, yakobeba. Et ne ba tata ba pasteur abo, ne ba sambusi siko ba pasteur ya bien. Bango ne ba yena ki ndo ki na kat na église, mena lelo ba pasteur nyonso, ba tche bango na kat na sali moko. Ba mama pasteur ya modèle abo, ne ba mama pasteur ya mite mama be, ne bango ba sambusi ba mama pasteur nyonso. Yo mama pasteur songi, na kat na kupanza bato, ba tche yo antenne, pou yo yaka kozwa maloba. Est-ce que bis nzambe a te, a tiki ba tu parole na eza inspiration? Le lengeni ni bino parole, de Dieu pour changer yango na ba problème ya batu et juste verset biblique bo tie pour voir côté aka bandimi. Ça ce n'est pas bon, ça c'est pas la volonté de Dieu. Yango be église lo ba te belé ba linko ke ndeko sambela susute ba voye na kati na bandaku a cause ya ba pasteur ya bandoki ya modèle oyu ndeko mama alobi akopesa na Yesu mbongo te bandimi pe bali ba opesa na Yesu mbongo te et komi problème na kati ya église pasteur alobi a en tête nani, c'est-à-dire en tête mama oyo, yonde muto ye, kofungula batu misu, nga nakanga ki bantabananga, nakanga ki basoso nanga, nasa ila bongonde nga lingi, donc yonde ye kofungula bango misu siko yo komona. Intimatum, ote ya susu te, église zali yangai, vanda na ba, yo kama teya, mwasi na nande mtabanda koteya, yo koteya li susu te, e komi mwasi na ye, na mwana na ye, nde banda koteya ba mama. Mama ngani, a discuter te paske église,
ezali nzambe église eza kati na yo même na kata ndaku na yo soko bondeli nzamba koyoka yo maman alobi na discutate eloko te mais maman opa kitaki na église te maman opesha ki dimanche ayaka na mobali na bana bayaka na mobali na bana bayoka ka PM papa pa eza na balolenge bele ba bengana ka bato mutu musa akolo banomba moko sort mutu musa na ba caractère mutu musa na ba geste nde akoyeba ko bengana yo maman papa pasteur au chaque dimanche akoma kote la ka mama wana akoma kote ya kaka mama wana azo ba verset biblique a terre mama pendant 3 mois a terre kaka mama wana mama na mosi na mbali batala ka baba satali bazoyoka bayina ndaku babondeli et comme 3 mois mama ya responsable a se prepara ki deja nakati na réunion ya ba mama pas nani mosi na mtaza ki kote ya et na souka lobi ke mama naza na communiquer ya ko pesa na kati ya ba mama poti naza mama mage na vandi mage ba vandi singa a cause ya vérité le quoi na lobi vérité na moni mbongo na clarté nde elukelinga ba problème et singeli na loba po nazo quitter na kokina zala ignorante te ponga na yebi parole de Dieu nde mama na yebati ko telema a yebi ko laka ba mama o ya za ti ko enseigner a lobi ke mama vraiment nga na tikibino à cause ya vérité oyonga na lobaki nde yango créé ba problème boza ba mikolo boza ba na mikete chaque dimanche bate ya kangai pendant 3 mois ya koteya ezali lo lenge ya ko bengana nga na kati na etonga nga nazali essentialité nazali mama ona yebi lo sambo nazali mama ona za bien enseigné na bandi ko sambela ana potete na bandi ko sambela na bo mwana na ngai mobimba voilà lelo ezali dimanche na ya suka pardon mardi na ya suka o tokute na bino meto se deja connaissance tokobenga na ba telephone e kozala malamu mingi botika na kombo na Yesu Kristo parce que bino so bozali awa ngai te mutu na ganya ki bino to yaki kokuta na ana kati na itonga bolongwa na église yo te pona ngai botika la botuna nzambe aiba ko yante bino ezala ki surprise ezala ki panique ba mama ba temboki ba mama ba siliki pourquoi ce petit comportement eza malamu te mama ona mobali na ye ba demera ki voiture ba ke balaka ni pasteur ni eloko ba nyora pasteur wana complètement na mobali na ye ndeko na ngai esengeli otambola boyelelo mutu azo longola bo moto mutu azo zona valeur te esengeli yo pe oye ba ko ignorer ye pote azali mutu ya nzambe te azali nyoka alingi a depuye yo po ya kota bo moto na ye biloko na ye ma papa oya sa kangi bandimi na kati na nzungu mena mama oya sa ki na nzungu a pasteur ote mama oya yebi nzambe malamu alobi juste vérité toko tambole la boye toyeba ko gérer malamu e kozala malamu mingi papa pasteur e komi mabe na kati ba eglise ya lelo tango yo yebi vérité oyo ko fongola vérité et comme elio bitumba ayebite azala ignorant azanvute azandoki azomonate nana comprendre te tout ça et tout parce que tout simplement oyebi vérité oké ko toucher point na bango point wana oké ko toucher bango balinga ka ba toucher point wana te bande konanga eza pasina mawa mama oyo abimi aswana te aloba eloko te amema polemiki te likambo oyo témoignage oyo mama azo pesa témoignage oyo lelo abimisi likambo oyo eleki deja 8 ans 9 ans alobi 9 ans parce que moi naye azalaki na inane tango likambo oyo esalamaki esali 9 ans aloba yango te na kati na komona nga na YouTube na lenge nga na zoteya alobi ke na kopesa mama oyo témoignage apesa bas bana nzambe ba yoka voilà mama oya bimi na bandeko na mobali na ye na bana na ye mama oya continue ko sambela na kati ya ndaku na ye tongo asireni bana na ye midi abondeli pokwa abondeli bana ba uti kelas ba ubongo abondeli kaka ndenge wana ba mama pe ba yebati ko tika mama ote na kati na kolanda mama o parce que mama o azati ko orienté ba mama penza akolanda ba mama la délivrance et tout ça tout et tout ba mama na pe kuna ba tombo kaki vraiment epesi mbwa aboyi et à la fin mama akomi komona bitumba mama akomi kolala na butu azolota aigle na kati aigle ya noir na liboso ya porte na ye
tous les jours aigre wana noir ayaka libosa porte ne mazoko wako kota na kasa ndako mama ote mama oya lobi seigneur aigle oya yako tele melanga libosa porte ndako aigle oya zali nani na ngina yeba aigle oyo mama na bonde la ya la fin nzamba iko dévoiler aigle wana pasteur wana faut connaître la vérité bébé aimé et la vérité vous affranchira j'ai ya ba témoignage a boinde ko nanga mama prenez prise de conscience cause la source na confiance à mututé. Okuki ko linga jamais mutu ayeba makam no de ati ya zeti. Okuki ko linga jamais mutu ayeba aya ko imposer biloko parce que ozasu na rigimaté, ozasu na valeur té, ozasu na protection té. Yende muta komi ko commander yo. Yo sala oza na salaire. Salaire non ne sozo ke nebisa batu. Mais omi bomiti. Omi teki parce que tant yo yebisi bango salaire ozwa ka 200, 2000. Chaque mois faut pe ça à 200 euros. Mukolo ko pesa desa enroté ba yini yo okoy mutu mabe e komi boye yangone sengeli otambola lo lenge ya nzambe tambo na ndinga mayele ukende ko chadimina yo mo kende kangana nini Yesu ndamona yo mukolo yo ko zanga ebisi nzambe leo na zo na zangi nzambe akoyeba kusunga yo nde kozala malamu mingi nde ko bima na distraction bima na kufa e kozala malamu mingi vraiment eza pasi na mawa c'est compliqué mes bien-aimés mama abimi mama avai na kati na ndako ah yo pasteur dem tozo ko landanga eh no se dit que église on azai ko sa mes akine église ya mabe omoni mutu oya zana mabe azana agenda caché akopesa bino kaka mabe Papa, où est-ce que l'église? Ligablo. Sept. Aïe, comme manipuler ma maman. Ba maman. Ma maman, bon fond, ma mise. Ma maman est belle, vous avez ba bolole. Ma maman est belle, vous avez ba kaka makamte, vous avez kendeka na ba lo yenge. Et ça, ba jar, ya ba maman, vous avez pesaka ba tu ya boye moutou ma kasi. Parce que l'église, wana avez fouta, ma yonde mundi mouto kope sa pembon. Bango bazarana ba oube, ma paste wana mike mike na bazarana ba mbonga fouta salte. Ya wana zo mwona ba komi, ba bibout, ba komi kotambu la siko maison par maison. Siko loko ba ndimbani ko fouta sousou ba salite, ba komi kotambu la maison par maison. Faites très attention na ba paste wana kiketo, na komi ko sambe la ndaku par ndaku. Bongo l'église, wana l'église ba kangite parce que azama la mte, c'est un rebelle. Ko liya ba mbongo, ko bimana basi ya batu, na bana ya batu. Makambu kili kili nde ba komi rebe ko maison par maison azala ki na balie oyo alongwe akomi na balie mususu na ba whatsapp kotini la batu ba matea na ba wa ou faire très attention mes bien-aimés kozala mala mingi lika nyoso ni ko sala yebela pena ko tuna nzambe parce que lo lingi ya ba pasteur abwe bangonde ba sali ba pasteur ya bien ba pasteur ya bien bazo mona na lisusu te bilembo na biche zo mona na lisusu te e komi kaka Pasteur wana saliboy, oya saliboy. Eza bilembo ya nzambe te parce que nzambe alobi okoyipto koyeba bango na misala na bango, misala na bango yango yo. Mabonza na maboka mwasi. Fongola église, na maboka pasteur. Eni tout bana chorale, bana tout a placer kaka biloko batu na ye. Donc ça dit tout na intérêt na ye. Ndiko nangazala mayele. Tanga ka Bible et kuzala malamu mingi lulengi nini yo mosali na nzambe ki nibokela batu ba jeto na chair la Bible déclare ba beli boya na maladi e pa ya bansien bansien nde ba koyeba ko bondela pote maladi musu esika kaka na prière bon yo ancien ya ndenge nini bandimba yo na maladi pa na bango yo bandiko te ya bango na chair yo bandiko finga bango soki ba pesi mbongo te bandiko finga bango bon yo moko tiate Yo moko kusala te, yo moko pikende kusala. E kusala malamu mingi. Yangu na bandeko tozala na mayele, tambula na katina bokebi, tambula na verite e kusala bien makasi. Tia dimi na yo, paske dimi zali rekomande ma ya nzambe. Me tangu yozo tia dimi na ofebalo, lenge ni yo kuchela dimi. Dimi na yo kukanga envelope na yo, keko depoze na tron na nzambe. Moko mape kombo tepo nzambe, ebi kombo na yo. Bimana na makambu, oya kukende ko lobaga makambu. Zalaka na intimite na yo moko na nzambe. Nzambe ansenye yo, yo moko penza. Eko zala malamu mingi, paske pastera modela buwazane nyoka. Ako ansenye oni, paske to pesa haka oza na mu. So zana mabe ou pesa mabe. So ou pesa malam ou pesa malam. Et la pasteur a tombo ki paske ya sa kangaba tunaye. Asi a kangaba mama. Ma mama ba pesa kambongo. Ya liaka na ye. 50 euros. Pendant 3 ans. Isa kame mbonge bile. Tiangona livre a.
na ba intérêt ba tshila ka biso na poste okine kuta mbongo na yo ekomi ebele. Voilà bande ko nangai okimi servitude na kati na famille, okimi bandoki na kati na famille, me yo ekokuta na bandoki na servitude na kati na etonga ekozala malamu mingi ndeko nanga ko tika la pauvreté po na mutu, ko tika la zoba te po na mutu, esengeli yo po tambo na jeep ya kitoko, esengeli yo po lata kitoko, esengeli pe bana ba lata kitoko parce que za motoki na yo okoza la mpunda ya batu te po batu msusu nde balataka kitoko batu msusu babongaka yo vona kaka mawa otala kaka batu bandoki nako sambelo bongaka te okauka perike enuna okoma façon pona ba mate ya tozo yoka pona ba intime na ba intimidation ya ba bancadreur nde konange sengeli otelema ozala na vérité ezala na basali na nzambe bokeba. Bino wa liniko chaba tu mamaboko na mitu pamba pamba. O liniko yako impoze ba mamanga ni maboko. Mouvuma ezo ya sikoyo. Basali ba lanzambe bele bako beta manandenge ya kusakanate. Bokeba na makambo. Oyo za très dangere. Zala na respect ya mwasi ya libala. Paske ba papa ebele ba lingi susu basi na mamba ya kusambe la te. A kozi ya ba comportement ezo le kanakati ya ba eglizi ba ndeko nangai. Basali lanzambe bo ye bako te ya makambo oyo. Bo ye bako sakula biloko oyo kuzala malamu mingi. Kusala kaka bo lanate paske mena ba vre ba zoe ba nasusu te. E komi kaka mbulungo mbulungo. Oko koma place ya batolobi na amu ananzame munoso ha. Ba pesi pesi batu ba kombo. Paske ba senima ya malamu na kata beglize ezalite. Ndeko nanga pona eglize ya malamu. Beglize ya malamu ezali. Oba zo pesa ansenima. Oko ti emwa o change. Bomo ina yue change. Église aussi que bazote ya repentance. Et c'est que bazote ya ko banga nzambe. Repentance na ko banga nzambe. Maboko likolo, libumuna se, elongote likolo, yomoko ko bonde la likamuna yo, maite mafuta te, yomoko profete ya vina yo, ekozala malamu mingi. Yango moni ba miziki ezwi place na ndenge ya kosakana te, yango moni ba reunion ya ba mama ezwi place paske na kati na ba miziki. Soki baza 20 personnes, ete ba biba opesa 100, 100, 100, 100, 200, 200, lo lenge ba kangise li mbongo na bango, lo lenge biba yako pesa mutu na bango, paske ye pa pesaka. Me na kati na ba etonga makamini ezo le kakuna, soki muta azwi problem, ba kangise 1000 euro, 700 euro kaka, 300 euro mute komona na, 700 euro keyi, o ba pesa koto, o makambu. Non, non. Mutu msusu kutu ata ene ro bako pesa ete. Bako ya kutu pete. Nde konanga, yango mouni batu ebele ba mouni ki ba tambo laki na berere. Ba sala ki berere, ndo mouni ba mama ebele ba sopani na ba association. Bo mouni de ba association zo botama. Batu ba zosaka ba association. Batu ba komina baona ba miziki. Miziki ezongi. Ba association ezongi. Paske, ba eglise ememi batu na kufa. E ba eglise etambu si batu mabe. Batu ba niko rekipere ba biloko na banga kala. O ba buaka ki. Vwema bote elo ba nanzami malamu. Nde ekozala malamu mingi. Nde ko pasteur te ya malamu. Evangeliste te ya malamu. Profeti te ya malamu. Te ya nzambe. Nzambe ako sunga yo. Papa yo ko sala efort te. Nzambe emo mta ko touche ba ndimi. Po ba futa sal. Tu pe bo ki ye. Okolo baka français malam, anglais malam, mais so nzamba touche mitema batu wana te, elo moke sala mezate. Ndeko pasteur, te yama na kati na témoignage. Mama pasteur, bima na kisongi songi. Église ali ya yote, ba mama o bazo ya baza ba zoba na yote, baza bana na yote, baza sot ba leki na yote, baza li ba mama ba responsable. Bazo ya wana po na yote na mobali na yo, me bazo ya wana po na kombwa nzambe. Pour ceux qui ont l'obat église, c'est yon na mobile na yo, vous n'avez pas de batu balinga ba yate. Mais église, c'est la kaya nzambe, mundimi azaka mundimi, pasteur tazaka mundimi nzambe. De konange sengelo yiba ba principe, nde ekozala malamu mingi. Ba jere ya ba témoignage aboué, ba pasteur balinga kangote. Moi je m'en fous, soki ekoti toko beta, tozali batu ya vérité, vérité fwe lobama. Te ya pe na nzambe malamu. Meko ya kosa la eglise te po na poshi na yo. Po yo vimba. Po yo tambula na jipi. Yo tambula na vyan. Yo tambula na likse. Bandimi ba kauka. Se ne pa bon. Nde konangai zala na mayele. Eko zala bien makasi. Avo pesa li boso na eglise. Ifo tika li boso ndaku na yo propre. Avo kene na eglise. Ifo ndaku na yezala propre. Bana na oba lia. Mubali na alati. Boza malamu eko zala bien. Mukoni yo tambula pe na jipi. Hein? Mukoni yo po ovana pena lo pa ona piscine. Mukoni yo ko vivre bien.
vimo kufunga maka misu timu kolonini. Ah! Malamu TV, number one, benga biso na masolo ya bien, eko sala bien, awe za rêve spirituel, oboyo salimu kilina yo, verite eko lobama, ezalika ka verite, biso tozo loba na pari ya nzambe, oe za deuxième voie ya nzambe, rêve spirituel, telema bima na buzoba, eko sala bien malamu imbe, kobosa na te offrande, ezali penza, mbela ya nzambe, esengeli ope sa offrande, esengeli po futa sal, esika yo osambe laka. Pote esika osambe laka, esengeli soko futi te, bako ye bako bimisabino na loye. Nde eko zala, malamu mingi. Me bale reste tikali, ekom na ngoba fitilite, zala na mayele. Mama oya zana mayele, mama oya yebi ba lua, mama oya boy na ye. E a la fin na sima, ba mama no soba tikala ki ba tomboka, ba sepele te eglise e panzani, muta kopesa sou mbongo azateo, ni mabonza. Ni mbongo. Pasteur azo kofuta sou salte, sal babengani bango. Ta babengani bango, bakomi nandako. Ba mama nyonso wana, balongwa na bango. Voilà lo lenge ba pasteur abandoki, bazo mima batu na perdition. Parce que batu oyo, ba na bango yebina no nzambe te. Bazana ba problème na kata ba famille na bango, makambu kili kili. Mais tout simplement, oye kokota na sika ya mabe, nde batu ya boye, nde ba mimi kufa, nde batu ya boye. Nde ba vani si batu na kata na bandaku, nde ba pasteur aboye, nde ba pesi ba papa mitema mutu makasi, ba papa ba lingi sou basi na mwa bake na kata na eglise te, bake ne kosambe la te, a cause ya babilo ko boye, nde konanga ite ba bongwana te ba ko changer likambo e ko sala malamu mingi mama okuyi ko kende ko kota na kati ya biro ya pasteur te mama ko ko kende yo moko te kende ko yebisa ka pasteur makambu mama yo ko ko sala secrétaire ya pasteur te zali mabe sengeli yo osola nande ko na yo mwana mwasi e ko sala malamu mingi bo diminuer ba dega e ko sala bien mama ko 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 zo mwana na yo te ya mwasi otika e pa ya pasteur ou quoi te yo moko zali parent yo moko yeba ko bunda et tumba pona bana na yo e ko zala malamu mingi nzaba pesi o pouvoir pona ko bondela pona bana na bo kritika ko keba dega ko pisa batu grade o yeza ya yete ndi yango bo zotumula ba nyoka na kata ko bebisa bana na nyoka na kata na ko bebisa bandaku e ko sala malamu eza pasi mingi tala mama ayeba kite ke pasteur waza aigle que pasteur wazana misala ya mabe. Donc la pasteur wa mama ou a dévoilé a disséqué a lobby vérité et comme bituma pa mama oyo. Pasteur comme ko ya mama ko ye la mama ona ndenge ya butu. Yango wana et sika no so lingo sa likam. Ko sala ngona ko swana te. Ko sala ngona force ya nzoto na ote parce que nzamba ko bundela ote. Tika nzamba bundela yo. Mama o lokola kenda ki na ye a loba ki na ye loko ezaki cause vérité. Nzamba bundeli mama oyo. Aigle wana ba dévoilé, aigle wana ezaki pasteur. Et église Nassima, église Epanzani. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Le salaire du péché, c'est la mort, mes bien-aimés. Église Epanzani, église Ekominandaku. Église Tikali, pasteur, yemoko na mwasi na ye, na bana na ye. Na bandeko na bango a famille ba fana kwit. Kuzala ka fana kwit te. Tala loi, tanga ka biblia malamu, elini ko loba nini, luka connaissance e koza malamu. Mouta ya kwa efuye so na kati eglise te. Mouta ya kozwa autorite li kolona yote. Non, mama! Wana mounoko fo loba. Loba ou eza selon vele volote den ya yadje oko longa. Mama ou ya longiti. Mama onde lelo avay na kati andako. Azo bonde la, nde nzambia yebe sika nyako oriente ye, eglise ni yakende ko sambe la. Azo sambe la ka analin. Mais, ngongani yako telemananu et telemi eko kite asaka nakati yako sambela. Ni bien aimé dans le Seigneur, bandimi ebele baza nakati ya libanda, bazo telengana a cause ya ba comportement ba mama pasteur, a cause ya ba comportement ya bana ba pasteur, a cause ya ba comportement ya ba pasteur, na ba évangéliste, na ba prophète, ba mama mbikudi. Nde bango ba vandisi ba ndi mebele, ezali pe réveil moko ya komema kufa na kati na bana na nzambe, nde konanga esengeli koyeba malamu esika nyonso kende kosambela. Bela mingi nzambe, nzambe yebi batu nyonso na kati na mokili, nde ya kogide biso malamu. Mama yebi kolonga, abimi na ye na kati na etonga, sima ya mama oyo, nzambe pa telemi, akoti likambo yo, a devoile pasteur oyo, eglizi epanzani. Mikolezali koya, ba na nzambe wafungami miso.
soki ozalaka na mpungu na kati église na yo, soki ozalaka na kalebasi na kati église na yo, ozalaka na makala, ozalaka na eloko pona ko voter peuple de Dieu, Nzambe akomi ko récupérer bana na ye et kozala malamu mingi na ba pasteur bo liko toucher toucher ba mama ko simba ka simba ba mama na kati na église o délivrer si boke ba parce que mikole bandi ko ba na ko beta bino sérieusement parce que batu ba sous na blague te, faites attention ngana na ka musakoli lisolo soki koti ngai na ko beta. Mama oya bombi lisolo oyo 9 ans. Nde alandinga na na réseaux sociaux, amundinga na zo pesa mateya, alobi ko pesa nga lisolo oponga pe na beta. Nga pe na zui, na beti soko boyi na yo, etali yo, yo mutoko yeba. Ne biso to sa musala na Nzambe, oyo eza rêve spirituel po bandeko ba telema, ndeko telema. Ozana kat na ndako, ko bungisa boya mina ote, zala na connexion na Nzambe, ko kima pe etonga te po na musali na Nzambe. Parce que le salut est individuel. Bonde la mingi pour na basali na Nzambe la bino et koza la malamu mingi bande ko toza na respect, respect za malamu mingi, ba tutongo ba jwa na kati l'église, toye la ka mutu te, me toye la ka Nzambe. Parce que mutu l'homme est l'homme. Nzambe emo ka lobi je suis le Dieu des jaloux. Je partage pas ma gloire avec personne. Mais ceux qui ont commis comme sa pasteur na yo, ont commis comme tombe la pasteur na yo et comme idolâtrie. Ndeko nanga kozala frappé na mukona suka. Yende batu wana Nzambe ko wanga na bango. Nzambe nazalaka boy. Nazalaka ko église butu pe moy. Nzambe ko ba je te connais pas. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Benga biso kaka awa na masolo ya bien. Voilà li soto ya kinango ya ngwana vendredi life na biso ezali vraiment. Ce qui est soyeté, tokutani na émission mususwe. Au revoir. Bonne fête de 1er mai. Ya ba travailleur. Au revoir.